Ya, la Neige Boucle TV officielle. Babi go s'abonner massivement à la Neige Boucle TV officielle. Boucle. Et voilà, balanignon sur la Neige Boucle TV officielle. Bonjour, bonsoir, ça dépend air. Boyambe la vidéo nana. Et ngamoko la Neige Boucle TV officielle. Autrement dit, moi c'est Nzambe Maman Lopango. Donc, passeport autrichien. Voilà, le long na solo, il y a le long émission na biso le long. To beta ma solo, mingi za ma solo ba mama. To ndoke na ma solo e ba papa pezali. Donc to kumba na ma solo. Puis ça la bien. Là, avant la bande émission na pesi giga maya la mbote, ba mbote na yo na bo sanité plus 49. Ana na moni Mboyo Augustine na pesio bambote belé oyo mokalo bakade dedans na bo sanité la femme du patron la femme du patron za la kaka moko Nadine Bola TV news noté ma papi bola les boss voilà na bo sanité babi français né maman Paris bambote na ba maman 4000 heures de vie na pesi bino bambote trop bambote belé merci pour na musala to sala ça toujours ça la kitoko ezemona alors to continuer ka bon ba femme combattante donc musala kitoko voilà là ce qu'on a gagné la bande émission na bo sanité mon caméraman babi talaka donc bambote belé là na moni Isabelle babi talaka donc voilà émission na biso les années ni to bela mingi comment on peut se comporter na banda ko na biso mabala. Parce que bela ba jeune fille à mon avis qui a bali à tiki na non à tiki nzoto non ils a bongoté alors tout le monde est belé même si na ma solo mo bala yo pesa li solo moi si que tenga moi si na vraiment na comprendre te tant to bala na kazala ki boete mais tant te ko bala na comportement échangé alors photo le bela comportement ngo ezanini biso ba jeune fille ale loto comme on a que ceux qui mo bala bali yo ationa ndako esili propre yo zalaki na ngoli boso ezala sauté propre yo zalaki na ngoli boso ezala sauté donc monika donc komi mona ke esili si nazana mona ndako libala si babali na bango ngai si pe na boti esa na ngolote mbana ngalinganga te ba mama bilo mususu yon biso mon de tinda ba mibali na biso bakinde libanda ezanini tant yo mono la moto su ben en kitoko surtout ceux qui ça la rana moto qui ndara no kayote tant la qui eze donc eze équipé de solo te nazo beta ezala uzana wapi za wapi di solo to beta yango yo donc tout fond la mato to conseil na biso pour et ça la biso vraiment bien donc émission na biso ça pour na mutunyos tout ezaloza en Afrique aux en Europe Asie Amérique en tout cas c'est la biso nyoso to bengani ba mama toyeba koza ba soin na biso na bandaka mabala po esala bien pourquoi to loba parce que baleki wazoya na sima bazobala toza na baleki dès que ça mona ya nanga kutu ndenga arzana libala na azara ndenga zaka ne susté donc c'est que peso pinga na zana na peka bon obala oboya ngate mais on comprend te bilo mususu bala ko loba na ote abimine libanda ya lula ka ya libanda ya ebika ka mama ndako azala ni kaka punde no lingela penza azalelaka azala bon ta kota na système te akota na système ta otala bakina kuna magasin moni lo moi bien zo baye ko so pa ebike ata na sombi yango mwasi na ngala takanya ngote alors to vana biso ka pona bana tema si to boti to balana peut-être to vana biso yango ba mama nanga li solo to conseil to émission na biso lelo mingi eza basé pona mambwana alors toujours pantanteke opoza la mukino na tango so kenda no musala tu osala to te kakate tango la mukina tango eloko liboso na yebi mwana mwasi tango azokita na mbetu ezala non nzela douche koloka kuna oteko zo no ta ebele ya masolo boye pona se ya masolo ko ya mape mopaya moso ka yeli yo moya kendeza te uko mema na masolo mema na masolo oyo sutuka bo 17h kaka na mama solo na
18h surtout ce que tu comme air ne fallait papa ya na ke ko kama bon na nzoto na sokola rapide pour papa linga ya yango mingi zake tant yo lamu ki na tango eloka liboso eza tant zo ki za lamu ki wela na liboso ki za ben na yo o continue na douche o sokoli bien ko sokola pesa ndenge nini tout ko ta tete sokola na rapide parce que eza na ba misusu mi comme na mukolo ma yebo sokola nzoto bien te ayebi ko sokola nzoto beto mona misi na nzela fesse na sima na fesse na anika ngo bien te soko gratin bo o mona saleté des fois pe mbali pa mona mais moi lo bano ezate moi lo bano ezate alors faut que tous doit kakasona les autres na biso kitoko o lamu ki o sokoli tant o sokoli comme ti kanzoto te yo lokola ta robe mo na tana ka na vana zula mpepete tant o sokoli bon ozana jean na yo ozana kola na yo wana jupe na yo o koti na kata nzoto na yo moni ke ceux qui body na beta ni non la tandeni yo moko o mona ke ezana pasi ceux qui mobala ke ka ko tricher di bande se kanika mbani mabe pour na mobala yebi bina ke ki vitesse ezala na mikola lelo a rien na ebisi no ba mama rien pina pour mobala bima ba pera ke mobala ngazana ne ka mobulu to e bosser la ba citron présent mususu ba négliger ba citron zo négligent citron za ka bien ton sokolo zu mai na o fini mo citron mo ke oniki na se na yo po esala yo bien yo mona ka ki ngada na papa sida na za ngada na ndako donc susa kenda no ka bon po atala la mama bana na shwati mais ok kuna ka ba solomo ya be blo mo abon alors ba mama to yeba obongisa ndako na biso maba to yeba obongisa mibali na biso to yeba komi bongisa to mibali na biso ba bima libanda te na mimoko ya amiongo na Congo ye azana bana ceux qui 4 mais mobala atika kayete ba boîte partout ba kendana na mwasi na ye ngamo pena en tout cas na bande ko envier couple wana moi ça na mwana bébé ya 1 mois akoba to sele mniki to ko vivre na bisunga ceux qui me bana se bazaki loka mwana mobali oyo alingeza la bien ezanini moi ça yebe ko bongisa nzoto na ye bien moi ça yebe ko bongisa nzoto na ye bien ayebi ko sokola nzoto ne bien pour biso le ba fait comment faut za la ka au plaquer pour za la bien te quand on plaquer non cause quand des infections cause no boye ndinga naza oni kanzoto no kitoko peton no so za na papa zo ko bien parce que ça na manzaka ozo suka ozo ko mikotse musapino bien te poni kanzoto na yo alors to longa kota oni kanzoto na biso to zongi sukota citron parce que citron eza na mbebele tretaka citron oui to sela na biso ba stick mais citron est dans ça mapeka pour un temps où tu au kata ba prendre na ça mapeka oko sela no stick te faut que ça journée moko lobi ti pourquoi donc sela stick et lo nyoko sela na minti oko ta citron parce que so tu ko kata ba prendre ça mapeka ozu oteni otie stick ezaka mabe kozaka ba cancer alors peut ekomate lo nyoko sala oko za citron so mo peke mapeka ne lumbaka na muti otiki na yo okoti kapenda journée mobimeti lobi nango nde ozongela kosala stick na yo eloko mususu na ngena baksa pona kosela tangawisi ezate ke pour sela tangawisi obo kona ndenga liboso te obaka ngo na poani parce que mususu koza pena poteli moye banote ozana poteli bo okoza tangawisi na osombi yo moko otuti yango moi ni nano zui obaki on ndenga si obaka on liboso te bon okozala toujours bien okolenga kuna bato batela ka mibala bato on a sela ki eloko moko na sina sala na sela ki eloko na sina parce que te biloko na sina ezala ka mabe makasi soko lekisi etalio disolo na beton pourquoi en tout cas ma copine me koko excusenga parce que toujours teaka tant de la son sala ou la son telo moka sali résultat nango et ça la bien na beti solution na partageant na bande coupo et ça la bien selon na beti pourquoi parce que ça aminanga akuta na difficulté na ndaka libala na e tozala kana donc azami tozala kana e akuta na problème o na kata ndaka libala na e problème o na lobela donc ezaki benda bika kita mata zonga sala bezonga bo bal kuta bena benga abade ko na kofinga mobali so bimala la ndako te
conseil na pese que na pese que pour moi c'est la citron c'est la bleu c'est le qu'on a pese qui a ça yango lelo ke ezongisi libala ne bien nayebisi ke eza te ke soki oza mwasi ya libala omitika nzoto mitika omonaka nga te ata oza ndako po ngani na boye nabeta jip na beti mpenza système ya cycliste na beti système na cycliste na single po ye moso ake libanda mpona mama lopango abeta yango oyo te po otango otala mama lopango c'est bon Problème aussi bisa mbalo mo bina ngam nana nzoto na nga nana nyonso pindo ba pesa pa mo sima ko ke koluka ne libanda kaso ke luka libanda po ebi ko teni nzoto no bien te aolanda ka o ana libanda putu azata ne lote ata ne lokote yango tumitika tikate banu ba ye mikolo ba soma yo mona ka ki ya ke na bango atete ba soma po nga penso esenge jip na beta jip ya mukuse amukuse wa makopina na nga yebi mboyo ayebe Augustine nga peso singi chipa mukuse beta chipa mukuse se beti pina système di bongo bana na kaza ndako na nga na lataka donc de pinde singi na nga na mimangu ya mwana to sa bongo po be bana biso bakende libanda te bo sa nzoto na biso te bo za propre nzoto na biso be propre ndako na biso to zonga maramanda musuzo ko sa pe depuis la mukaki Yosi makolo tie likolo canapé. Dans un moment dans prototype bon mais quand na wapi. Et soit maintenant tie libanda ti. Yaya. Un euro nous calculer. Tu le ko tsaka mbali libanda, tu le ko mbali mususu zwa. Est-ce que to ozana zane kutu bien? Waza kutu bien papa oyo ke koluka wana. Waza bien papa oyo ke buko ke ndiko zwa wana. Po amsu wana supporter ko na ba défaut na yo zana mo. Tala nem c'est bino beaucoup za na jomo bo vivre na ayi ba défaut na bi mi santé même kolobo ko boyana apeta ni sale apeta na ndo sokola bien te mosu na leke ko peta na mona ke saleté e koma kana c'est bino ba mama e koma ba mama e koma ka ya mwana to ibo batela mabala na biso to iba komi bongisa nzoto na biso bien pour que ba blom su se commenter na on dit na on tolo ba mbam so supporto ka po bozer mbam so supporto ka po boza so vous êtes aussi porté alors vous en wana nzoto moni ki na ne bonga bien bali boy akende te boy mais akiya ke luka mutelungi mabe alors ba mama te bo bonsan ko to soin nzoto na biso blon so le bon likolo tala kaka non c'est l'émission bana bazar mais émission ya simeza pende émission akafu to solo la pinza mambu ebele nazongi susu le kambu ya tangawisi musolo mama ne jo bon na tangawisi ezani ezate ke oba ko na liboso oba ko na fesse usumi tangawisi na moi mukie usumi tangawisi na mukie o tutango ko tutango ne loko te ko tutango ka mo ba nzete na moi nezala so tutango sali moi meza liboko ozo baki na tango yo baki na yebi ke so ka me oluka ka o supportango po ena mususu mona za na potel bi ayeba nete kaza na potel bi ayebi na ete mais des fois mona ga muso vando so ka na simono mukusa mo be mona ka na akwa bisa na kuta na dorter te bilo mse senga ka zonga penda na mboka usunuka eloko mususu ko kyo sela te so ki tanga wisite usunuka tanga wisina otuti obaki tanga wisina ce que kutu na pota ekoswa makasi mais ce kutu na pota te okotiango bo mais so ça na ekutu na pota moni que suis supporté au lieu so après 3 jours au tiers au lieu so après 3 jours c'est lango 3 fois yo moko obi mona penda ki c'est quoi ça va na pe papa parlo ba c'est quoi penda na moni maman ça va en tout cas nga pena nazalaka d'accord te na bato batiaka babiloko na oyo babaka babiloko na basi wana en tout cas nazalaka d'accord na bango te soko lande la plupart bata bongo babeba na bango oyo obanga mobile nanga kende kuna po batielaki eloko mama kobanga na te yo ibaka kosoko na nzoto biozanuka bien denga kendele nenga ozongela ye moko comprendre tenga ye motanga ya amoni penaki masole changer propété na biso olamuki na kitoko osokolo zuma single na yo ozuma ma pantalon na yo bien ma kola na ndeti na fia kola na koza na lamuki pena na kola na ma single se pena jipa mpusi na bete jipa na mpusi non mais maman bon
non mais maman bon wa bobi oh na nzoto ji pa ko se na suka no na kata ndaku ndo na biso na ndaku donc yangeke na bongo to yebo nsaba nzoto na biso po esala biso kitoko ba mama esala biso bien trop bopeto wana bolobi ke yango la neige buka tiva lo ngwe mambo lamba akoma babo te abendeni kasi fo pe ko tsaka nyonso ti amo zo atoli to kotisi mon ko yo beti masolo singo beta mo ça bien et ça va bien tala kaka to yeba bon ça nzoto na biso mama ba mama et surtout na samba ba mabele na biso so ba onika mabisa mabete ba samba bele na biso soko tse olekisi liboko o mona solo bimaka soko fani benda pendant la journée o mo mona benda ki solo bimaka alors faut aujourd'hui benda savon na bien ou des questions on a c'est bon na nuka na so sous-vêtement so c'est la sous-vêtement so c'est la nini gant aujourd'hui gant na yo pe na se na yo afo c'est la mine citron aujourd'hui le cas citron olekisi na yo na siawa aussi citron au kati bien aux élections quand nous nous sokola bon aux élections on sait et sinon bémission sur ce koya to beta comment le c'est la pinda citron bien que ton mo qui ne pina na papa mo ramon na pinda qui surtout papa ba linga ba système au kota wana pour comprendre au c'est le citron ndingeni c'est la citron ndingeni donc ma solo to ndoko beta ma solo belé la neige boucle to beta ma solo nyos tout tokobeta masolo nyonso esengi tobeta actualité soki kolamba soki mateya tokopesa mateya na la neige boucle TV en tout cas nyonso tout ezali donc maman j'espère que boyoki liteya na nga nayaki nango na moko na lelo tokoyeba kobongisa nzoto na yo neti kana ya nanga boye nana nga mpasi okete mpe nabeti nanga jine nanga nabeti senge nanga nabeti ma westo nanga na sebo c'est bon nakopase journée. Et surtout samedi, na cause à que na bimi na ngati na vena na ndako non mais melongo bongo na beti moi jean na mo se pe kola na na matisi maman likolo na boki tai na c'est bon yo mona kaki na bana bakoli kutu papa kene ba ana za na ka be omi kosa ndeko mwasi omi kosa beta jean solinga short beti short solinga na chemise beti chemise no po mo peno meme no peno ko venu na parler peno ko beti chemise en filet na mo papa o kamwe amona même ko la changer boendeni et puis c'est pour ça moi ultime sala rapide ozo nga bango yo beta tout mo mundi bu mo azio papa ndo banga ta sabino so sala ngote meka ka osala ngo 2 ou 3 fois moment na pinda ke ulamu ke ménage mo pinda bo surtout ba jour pinda ke yebike ba samedi mo papa sala ate zano ka ko beta jean na yo so linga je beta jean no beta chibi olon so linga beta ni mo papa o ka mo ta pinda wow o super ki no mbeti na mutu detinga linga ba casquette na beti na mutu mati ja bien mati ya kitoko yo mo pinda mo na mati ya mati ya kitoko mati ya bien pour mon penda na bi ke bana mona ndako mon penda ozu penda so beti soutien ko penda climatiser mon boy o chauffe ngato me mona ni puta o beti penda climatiser mon penda boy o tiki no mo pe libanda o tiki longa na kata ndako o tiki longa penda na kata me kina o tiki o beti penda climatiser mon soutien mo adezu penda matiso penda lo bwa ke longa penda tolo bwa ka penda tolo bwa ka tolo atana li puta oh non papa mo ko mona nda c'est bon ko moi sna pena za place o kinda ba do beta to moi sna ala abeta kanya sto azala kana ye pena mo di to azala kana ata pena na pena mo pena mo na pena mo mi pena ke c'est bon pour la climatiser no beti soutien no ya bien et ça le ka kitoko et ça le bien makasi ya mwana vino na mama nanga isolo na yo ko beta mwana to yeso mona mbetu deka yo kite na mbetu o tika le susu ko bongisa mbetu te ba ba mbetu ngeza te lo kwa so ke ponge bando bongonza ki mukonte to yo kita na mbetu na yo po eza ba misusu basala ngo ce qui da sa bimi no te donc moko okomo calculer o papa nda yaka so papa ko komi pembeni kaka donc e bongisa mbetu non c'est la 30 ka so beta ke bon bon te bon ko so zongelo pe brisque et là moi bête pesa ipete kuna na musala zongelo brisque ba ya na na fatigue na yeni mama ya to fa na chambre ko ta chambre bisalite bilamba na bilamba
bilamba bwaka bilamba kuna côté lamba ya yebela non loba boba o ba c'est la kango bon micro changer et ça bien au bosser la bloc en faut me changer et ça abisso vraiment kitoko makasi et ça abisso waouh et ça abisso bien donc conseil na ngana ya couper ça na mkona lelo yango yo émission na nga yango yo donc la neige ya Buka TV officiel. J'espère que ton nom est les solo oyo Mboyo TV alors c'est ça les bien on peut que maman cessé alors c'est là et ça les kitoko donc kitoko talaka bino donc il y a bien qui est toujours émission musala suko yango pena musala bandi na bien te ba yanga bo c'est là Francine Maman Paris na ebe osepela donc be mission yango be mission penze bandi musala kasu pena musala e bandi donc beaucoup mona ba masolo exactement belé na ba sujet ba to pesa ba oluba parce que be na za mutu akoluba na mutu akoluba ke ba ba benga pe en tout cas le solo bete ke neza be menga pe moi c'est comportable bon eza soni pona biso ba mama eza soni pourtant on peut non les canaux d'établir solo ou ils pas battre c'est qu'ils ont un mutu moko quelque part ils ont kaminanga et puis un mutu moko quelque part a au monde ndenga ko yibisa moi cité yo te bisa ki moi si yo tala ba internet té ba bloque beza ba internet au bon ça tout yo tala ngote alors ce comme on y a ndeko to ami moko za pembe na yo ayebi na kotenir nzoto na ye bien te ayebi ko bongisa chambre na ete mosusu akokoloba te abanga ayoka soni amona kaki so nayebi se neti aotonganga mpo nga nde naza boye so namoni likambo wana kokita en tout cas pene so esengi nati na moto natunanga nanga soki obeti lisolo tongi nga wana etali yo me nga nalingi ka nayeba mpe davi fo olukaka koyebaka fo olukaka koyebaka oyebi te tuna baexplike yo basala eloko ndeni eloko ezalaka nde nini donc parce que na vie motu akoka aza te mutakoka zate mutakoka na vie azate ya mwana donc ce comme on dit likambo na oyo mona ki okoko sala moto on a difficulté au sala mo mais oro luka mutu oluketa mi aza pembe na yo otunya soki yebite pa oza biso na mutu ke tunena ngono pa mutentel basala eloko wendingene eloko bo marabiso soni oyebe loko te me omi bomba oyebe loko te obangoloba loba bako ede yo soko lobi bakosunga yo esala bien ekisala bien koluka toza likambo bombe ozobanga soki atonginga ngana mimonaka danger ndeko mwasi ndeko mama danger eza courant danger ezala noka courant apart courant danger ezalaka te danger ezalaka te donc so oyebi te folukaka otunaka oyebaka yebisanga eloko ezalaka nini kotala te ka mutu bani relation ka lobi non on dit ça na vitesse le lobi ndeko na ndenge koma nango te kobanga te tuna basala eloko basala ngo ndeni ezala même ta kolamba mutu akokaza te bosiko bo mobala na posa ale eloko bo isongolo yo siko ndenge ozana oyebi osala ngo to vonda kokaye maboko okondoke maboko te nga na otuna na obenga so na yebi te c'est quand on a maintenant bien la femme du patron autrement dit Nadine Bola monter ma papi Bola tu vois que te nana mutunanga c'est quand on a maintenant bien Mboyo Augustine monter ma papa Nicolas oko benga ba maman Rebecca mo pas la kana ko benga be maman Rebecca au moins la blonde bon maman Francine aza maman Francine il ko basala ngo ndenge malgré yo okimano ba côté na biso kenano côté walma na ba côté kuna ya za ba côté walma boya ni ba côté na biso ça ya ka bien voilà émission nga yango ikomi na suka na bosante ko pesa ba mama 4000 heures de vie mbote bambote mino place bozali place boyambe la vidéo nanga en tout cas bambote na bino nyonso tu ba mama 4000 heures de vie là na bosanité mama BBC Mpoi namoni mama BBC Mpoi bambote na yo na bosanité mama Francine aussi mbote belé mama Pauline na peso bambote là na bosanité na PC Karine Mokonzi la baronne mambote motema Feli Tigre
bambote na yo ebele bele bele esika ezwami bino de la part de la Neige Boucle TV officielle. Mbote ebele mama Pauline na peso bambote, mama Rebecca, mama Myriam bambote ebele, mama Myriam mbonga na peso bambote ebele, PDK famille na peso bambote ebele, Aisha bambote na yo tobosanite mama Bibish Allemagne bambote pe bambote na yo place ezwami yo, mama Sylvie mode bambote na yo lisusu place ezwami yo tobosanite mama Pauline bambote na yo, mama Kati aussi bambote bele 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 na biso nyonso na kati ya groupe ya 4000 bambote bele na mama Nadine alongoli mama CC Nicolas Akomi la femme du patron. Donc la bosanité Arlie la grâce bambote bele avant Gerson Arlie la grâce na bosanité maman des garçons maman des garçons bambote ebele na yo bisika ezwami yo, Sifa la souriante babila souriante, Sifa la souriante bambote no bisika ezwami yo bambote ebele bele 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 bele. Donc merci tokutani na émission ezali koya. Alors vous partagez vidéo na vous liker vous commenter commentaire na bino que ça la bien sûr vous sepel na émission na aussi na commentaire remarque na bino pe et ça la bien pour te que to koba que ça sous émission vous comprendre que oh pensa ya na copie na raté mais to kota parce que YouTube oh amimi biso ka aboué to na choité. Alors bisous bisika ezwami batne so bolandela la vidéo na nga vous continuer ko s'abonner massivement dans la Neige Boucle TV officielle. Mama malamu ezoya, mama malamu penza ezoya makasi na bosente na pesi ma fille Circiel Mbote na bosente Syriane ya Sainte la perle bambote belé Iseberg ba gros bisous na yo da bambote belé ba nyeso ba kota la vidéo na nga na lingi bino ya trop giga mayala bambote na yo ebele bisika ezwami yo wana tokutani na émission ya sima. Alors, ciao! La Neige Boucle TV officielle. Vous s'abonner massivement à la Neige Boucle TV officielle. Boucle!